Bienvenue fidèles téléspectateurs dans votre émission, mesdames et messieurs. Vous nous suivrez partout dans le monde à travers notre chaîne EHP Media TV. Je vous dis Mbote également à Valorant Tshisekedi et à Boss Zide Makolo, Bambongo et Bele et sans oublier la celle qu'on appelle Mireille Kabangu, la patrona poto na poto. Et puis bonne année na batu tout basu sous les bakou ya kolanda biso. Et sans oublier na bosanité batu bapesi biso espace awa sur Bandal Molar Kimbondo bayambi biso bapesi biso espace na salon je me retrouve donc chez Mimi Kumbu babi salon chez Mimi Kumbu des solutions à makambu tout batu ba na donc tout ça juste awa na Bandal Molar sur avenue Kimbondo numéro 234 babi awa on a besoin basalo manzaka ma propre oui vous avez un problème il y a peau ba bouton bimarayo vous avez un problème il y a banduta et dérangerayo vous avez un problème il y a ba tempo pour sous ma foute kotara vous avez solution tu babi chez Mimi Kumbunde a solution ba makambu tout batu dans pour pesanga confiance yaka au monde donc voilà sur ce plateau nous sommes avec un serviteur dédié au binonyo soboyebi bomesa na chaîne nabiso au nom de évangéliste Enoch Babinga, chasseur de démons. Moi, Migolo le Katoti, comme on a mon aïe, na drapeau Congo, mais les autres, vous précisément. Bonjour, mon salant. Bonjour, papa. Boni Marambolegi. Kimia Nangolan Zambé. Et puis, bonne année, Nayo, bonne année, les sous na batunyo, so bazui, libakou, yako, landabiso, les sous. Katikati na émission na biso sur EHP Media TV mais évangéliste Enoch ezana bato belé temps ça que émission ba posera toujours ba question non évangéliste tout monde ka directement do pesa batem mazote a pinzambe a sungara bato mingi à travers ya yo bato bazara ba problème bato yo ba zala ba problème so na lui ba problème tout là sur le cas spirituel et puis physique ba bokono ko bela ba maladie mais précisément balingaka ba évangéliste Enoch abongola mutema na nini. Merci pour la question. Nalingi tous en autant ensemble là yambona banda ko répondre à la question na biso. Saint-Esprit to péché merci zala na biso longo kamba biso ngolu na we tambola na biso na kombo na Jésus Christ wa Nazareth. Amen. Amen. Pour la question otuninga eza question moko mutuna ya mutu ya makasi nzambe apambola yo. Parce que mutazaka fui azala raté na mukili oyo biso sto utaka quelque part na question tuninga ya conviction na ngai na yebi nzambe depuis bomwana na ngai parce que na botami na famille moko chrétienne maman na nga bande ko sambela mingi na lobaka parmi bato ba kadanga na molimo chez ma mère. Je me souviens encore na ba âge ya ba 10 ans na yaki tout petit na moi muke nazo yemba na chorale akoyemba na chorale nezaka yemba na chorale na se rappeler l'église ya Bima oui l'église ya Bima na chorale na yemba na chorale apôtre Bolia oya kufa tout pour na Bima ezaka système so bokoti famille bokoti bolika na prophétie et tout est là na moi muke babengi mama na ngai bazinga batinga pa bando ebisa mama na nga makamu na yebaka je me rappelle encore na yaki tout petit na ba 11 ans. Maman n'a pas problème paralysé. On a qu'on a ebina no mambanza bien te ka ko ema na chorale. Na chambela pour la maman abika. Donc de là déjà na bomo na ngai makambo ya ba ndenge na ndenge bando salama. À un certain moment ndezaka moi nati. Moi mobulu kotinga la comme mobulu na tika ko maman nzambe franchement dit par là. Na tika pena aller par après na année 2001 na église ya eza na ngeri c'est vérifiable c'est le prophète Dimitri eza parmi ba géniteurs ba kadanga pe na mamba molimo eza na veni kenge 200 so boké vous vérifiez bon on a le prophète Dimitri parmi ba kamangana les frères Eric Manoka patebe ba ebié c'est lui qui a organisé biso amaya ko landanga et dès lors passion a payé ti lokola appel les alaki déjà na ka demander na bando sala nzambe. Voilà ndio bandi ko sala nzambe silité est-ce que ko sabiso circonstance ou salaki ke o kuma ko sala nzambe. Ah oui dans lobaka le Seigneur azanga ba 1000 moyens benga rabatu. Mususu nzamba ko benga e na bar na mona mutu na bar
alangwe arata accident na sima accident bi non mais la suma sanga te funa sala nzamba bengi ngai circonstance yi nani abina bande ko sala mwana depuis mom ke eloko sala ki na zonga lisu na sama kolo nzambe parce que na kola ki na komaka mobulu moko impossible. Arrive à certains moments, je me rappelle encore, qui na bela maladie mozaka ya tolo, ba bela maladie en fait, ba médecin ba qui est hôpital, médecin ba salinga ba coachinga radio. Ba bisi maman na ngai, mono ndo monye boye azope mate, mutema e fonctionner te. Donc dans ça boye ba médecin ba kabi aotambola ndenge nini, ti azaboye aotambola nipo cœur na ye a sali déjà arrêt du cœur mais aotambola. La belle maladie, on est à maladie à tout le dérangeant la vie dans mobimba et par après tant na monde malade à mais les mingi et poussa kanga ko sambela ko lukanzambe na ndenge mo mukete il s'est fait que le fur et à mesure ko lukanzambe circonstance pena o salanga ya bitumbo na zoko malade parce que na zara pena kufa tant on a raté le wana bino fini avec le monde ndé poussanga na salela nzambe. Merci beaucoup, merci Naïbi que te belé balande bisio ba découvrir et le ronu ça là que évangéliste Enoch babinga abongola mutema n'est-ce pas pense moko ba tout bazwe ya nona bango lelo na mbio étant que un homme de Dieu, un serviteur de Dieu, un ministre de Dieu mais aussi comme un patriote lokola mutu azana bolingo na mboka na ye lokola congolais nyonso. Donc, au cause de la surprise, parce que tu as un peu moins bas point et belé. Mais étant que serviteur de Dieu, les lots pasteur et belé bazo bima awa, ba père spirituel na bango, ba eba na raté. Ba pasteur et belé, ba prophète, ba évangéliste, ba père spirituel na bango, ba eba na raté directement boromo na rake. Afongo les chaînes Kingani TV, pasteur Kingani TV, pasteur Kingani TV. O ba benga bango na français, ba Melchisedek. Est-ce que père spirituel, il y a évangéliste, babinga toko découvrir le lot. Une question malam obi olobi elo comme ça pensa très important. Et en fait évangile er mo pe mo salwe ke mabe. Car ndo lobi mtu abimi boye prophète abimi boye évangéliste abimi boye izo de phénomène ngo eye mo mingi. Na iso mutu alakisinga makamanzambe apeshinga baptême. Je me rappelle encore berger Bouboul avant dit na Lubaki docteur mais na zui kola na manzambe pas ya prophète Dimitri na venu kenge numéro 200 et c'est de là na bandi ko sela nzambe wana alimtayo peshanga baptême sur le berger Bouboul ali mwana ya prophète Dimitri. Mais nous avons plusieurs mentors au balakisanga mampanzambe après que l'on a kenge na voyageaka bilisika la kendaka na kutana na basala nzambe étant donné avec bilika kesa les professeurs Chico Mabolia eza bato ba kadrenga mais le bisika église nga na judi batam eza na Blessing of God Tabernacle eza église ya prophète Dimitri Tambwe eza na veni kenge numéro 200. La personne qui m'a baptisé, c'est Moko Berger, Nabiso Berger Bouboul, le lot Azana Kisangani, avant de venir Lubaki, qui me tapé Sanga baptême. Mais mon père qui m'a engendré, c'est le prophète Dimitri. Walande Nazoa baptême, na banda au sel Nzambiwana. Et par après Kobima, Kolanda ba formation, de la piste ba père ou ba kadenga, ba poussi les sous ministère Nangai, et banako Kendeli Bosso. Donc mon père spirituel, en vrai dit, c'est le prophète Dimitri Tamboué. Mais j'ai plusieurs mentors. Tout ça a battu au cause de la père spirituelle aux musique mokuta na mutu moko za problème aux lekelayo il peut t'orienter encadrer à l'action de cela il faut faire ceci il faut faire cela c'est un peu ça mais père nanga c'est le prophète Dimitri Tambwe. Merci Nassir place à au PC Mbote. Oui nzamba pambola mingi bisika zali asali pena moi mingi c'est de là. Et puis bisika na bika na maladie o ya tolo nazara nango ezai bisika wana. Je me rappelle à cette époque toi qui na frère moko évangéliste Eric Manoka je crois ko yebaye anda olanda batu trop na évangélisation trop moi mingi ye mtu aisanga kutu ye tanto que hôpital singa to que hôpital te to sambela ngabite foto ke hôpital façonné na zo ke la na mona kande na kufa. C'est de là où j'ai reçu ma guérison na circonstance wana nde lelo comme na sabisika zali nzambe apambola ye na musala malamu azosala ke nzambe abaxile pene ya mingi. Merci beaucoup, merci. Il y a un ami à Paris que je salue
Igo Kani Zidane abenga nga tuna nga question moko trop azape chrétien logo la biso nyonso atuna nga question moko trop abi abandai ko sambela ezalika par circonstance point comme là qui a souffrance à qui n'église pas ba lieu de délivrance après délivrance wana ba yebsaka ye que akomina no mwana nzambe te po azwina o baptême te. Est-ce que oko expliquer biso tous à la namo éclaircissement na part wana parce que bana nzambe beli ba comprendre yango te. Est-ce que mutakoza la délivrer akomi mwana nzambe sans à la paix baptisé? La Bible le Seigneur il fait grâce à celui qu'il veut. À ce qui concerne la guérison, la délivrance, nous avons certainement. Nous avons un païen. Au le boko, 100 000 pour na biki. Ok? Mais il y a un danger. Au cause de un problème, il y a 100 000 pour nos biki. Ce qui est ambillé sur le corps, mon biki, c'est le baptême. Au cause de la personne, nous avons un malade, mais l'obi n'a pas fait. C'est pas un problème parce que Dieu est souverain. Nous avons sala ngolu na mutu nyos. Les préfets toujours mona bato na bazo sambela te bao bika. Ya na mutu so sambela te mais nzamba pambolier. Mais si ko problème quand tu reçois la délivrance, la guérison que le Seigneur a koki ko sala pa na yo. Mais suka nango il faut bisande ko wana akende ayamba yesu loka mo konto bikisa ale kapé na baptême. Pourquoi? Parce que délivrance eza malamu mais ive nzamba sali ngolu basambeli pona yo obiki parce que le Seigneur a salaka grâce na moto ne salingi mais na sima na yo ko bika il faut olanda processus wana de recevoir Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur et d'être baptisé. Pourquoi? Au cause de la muto nzamba pambolio mais soko yambi loko yesu mokonto obikiste vie na biso suki ate tozala na posa ya vie éternelle. Amen. Et après avoir recevoir la délivrance, yamba est le camp de compter le qui n'a baptême pour na sali na lobby na vie autozo mon la vie autozo c'est la lobby, c'est très important. Merci beaucoup, merci. Mais le Coran a ligné moi, fallait obéter la moi tangwa mouké parce que ils ont la balle en Zambie, bazota la biso partout dans le monde, Amérique, Asie, Océanie et pourquoi pas Afrique. Et puis on a 4 RD Congo, ils ont battu belé, mamutali baptême, on dirait banekijarango, mais battu belé, bazo qui na l'église, bazo sambela. Sotali na RD Congo, au moni ba ata ba photo ba Nzambe ba message ko kanga. Na o ya baptême na ba o ya délivrance ko la na l'église au monde que bazo souffrir trop bazo sambela mingi mais eloko la baptême wana ezalaka moins négligé bato belé ba honte. Est-ce que muto azui baptême te wana à cause de la pelobi canal ya makambo makamunezo marché azo bela nzambe puis nzambe to lo bateke nzamba yoki était pour souveraineté ya nzambe mo ebindeni ya salama mais cause de la cause ya base ya ba souffrance. Pour la cause de la souffrance, normalement, qui ozo bundisa satana, il faut l'équiper. Il faut la peine et puis surtout, quand quelqu'un a un problème, il faut persister, il faut s'examiner. Est-ce que nous avons la malam nanzambe? Et là, on a une Bible, il y a une salité. Et tant d'autres, faut là. Est-ce que j'ai déjà reçu le baptême? Est-ce que na vie n'a déjà reçu mon conduit ici? Donc ce sont des points où il faut vérifier ma lame. Et quand tu constates que osa en ordre dans Nzambe, et c'est de là que j'ai dit ça là le col la bakouk. C'est là bilaka Nzambe et kokishama. Mais ce sont des choses là très très importantes. D'ailleurs nous, tant que tu as mis mutu et le bosso de tout nagaye, est-ce que yambi sur le cas nous comptons que je suis baptême? C'est pour cela qu'on a chaque samedi dimanche ngaku na kendanga na kishasa peut na baptisatoire. Mais Nzamba salanga ngolu, je pars dans des fins fonds, na bientôt na la vino ba image bomona dans la kendara pena ba mboka net na ba Kongo kuna ba mboka ba yombe nga kenda kuna quand je fais l'évangélisation ndé na zwara batu na yambisi bon yesu na pesi batam et soki to misaleli place wana te akobatu to luki église ezo yé confesser Jésus ndé to ba na ko accorder bango wana. Donc le baptême eza na place ya mutu ya makazi pour moi je dirais koyamba yesu mo konte mo biki sipe baptême et l'équipe même de défense d'importance. C'est un peu ça. Donc koyamba yesu le roi mokondi pe biki c'est ça ko le baptême d'importance. Et l'équipe délivrance d'importance. Ah oui, merci beaucoup. Merci évangéliste Enoch Babinga. Na sur bato belé bazaona ba sepeli déjà donc depuis Paris.
Maman Chantal na France obengaki biso pour na évangéliste babinga yo na zana awa donc na sûr que tant on l'émission au kozala déjà béni Evange na lingi to sur la moi muké ces derniers temps tozo mona yo zo le ka na ba télé ba tozo mono passer par là na ba drapeau ya mboka aussi drapeau ya Congo là tiens et puis nzambe azo révélé au trop pour na mboka Congo ces derniers temps question na ngai ezali boye lelo toyebi souffrance ya congolais to komisango bon disons na le baga to komisango le roi souffrance ya bana Israël dit congolais azo souffrir trop okoka koto to ya chômage koto viol koto bazoboma na monde entier congolais comme le rôle là mutu moko boye négligé abandonné délaissé est-ce que étant que mosala nzambe est-ce que ça peut arriver boyo kanabino nyonso tamsu nzamba koyoka parce que ba prière ya moko na moko ebanda lelo ti do ebanda kala ti lelo et ba professeur bimara nzamba ko sala pona Congo nzamba ko sala pona Congo est-ce que unité on est cause là parce que depuis que place moi unité moko ezali sala rapé moi Fox bino ba pasteur na ba prophète boko sala teke bo sangani pe bino nyonso pona mboka Congo bon disons na ko ba église moko te mais bo sangana quand même pona mboka Congo ça peut arriver. Ah oui, ça arrive déjà, tout ça là déjà, surtout biso, tout ça là déjà. Nabato bagenda bamangengenge, vous allez remarquer, tout ça on a programme moro ezalaka chaque jour à partir de 17h30 na Chika Croane ça tout ça a déjà prière à la nation. Mais le logo bi c'est très important, il faudra encore même na ba o baza lokola ba papa na biso ya foi na kati ya mboka o en tout cas. Et puis le problème de Congo et comme on appelle mabe makashi mais nzambe na bi kiloko nzamba zango lokola nzamba zo pesa biso ba message par-ci par-là je vois déjà le salut est en train d'arriver c'est une très bonne chose et ça peine loko esenga pour batu nyonso ba telema na ota opesa message récemment ko ebisa batu ke nzamba za na posa ba Gédéon ba vanya héros ba se lever pour que les Cambouana et banako sila et ça ida malamu déjà il y a des pasteurs qui sont réunis par-ci par-là pour prier pour le Congo et goza malamu na ba opena bazo ko emboîter les papa poussana tout ça la pena ligue moko ya makasi parce que tu sais que tu as dit c'est très important Bible zolo bana acte des apôtres babi ils étaient dans un commun accord. Ils faisaient les fractions du pain. Vous allez remarquer dans l'acte des apôtres d'église primitive, bazana bolingo, ba Pierre na ba bazaki le roi liboke moko et ça la rappelé Fox na bango. Liboke en Bible dans cette église, il y avait plein de miracles et bandé recevait parce que ils étaient basés sur l'unité. Donc c'est quelque chose même biso basala nzambe, ils aient loka malamu ko sangana de temps à autre. Oyebi tant bozo sambela lokola nan bozui résultat te to tikate. Pour que jusque tu vas continuer comme ça mais les aïda malam mais biso déjà tout ça là déjà des temps à autre c'est pour cela toujours aura un message de part et d'autre surtout pour l'amboka na biso. Merci beaucoup, merci mais on dirait tous vraiment le Congo bien te makasi les lots so total na kati ya mboka Congo okomona ba pasteur o ba bima c'est-à-dire ba o tokolo ba papa na bino baza plus élevé tout le monde a bango baza plus concentré dans ma motali politique que ma motali vie à population to ya peuple congolais et le au monde a pasteur kingani au place mon bachebo olé azala concentré trop dans ma motali ministère et puis ba paté nzambe mais ça basé trop dans politique est-ce que le connaît ça mabe pasteur kozala basé dans politique vous savez nzambe azana ba manière le ndenge na ndenge amemara délivrance na kati ya mboka to na kati ya bana na nzambe si un pasteur pour ça selon ma foi pour ngai na mona lisumu te pasteur asali politique pourquoi mais le lo on a mona mabezani soki mosali ya nzambe o nzamba bengi soki nzamba permettre yo osala peut-être politique osala pene ba konza mboka zala nde pona peuple. Ok, pour ngai lobela mingi peuple bundela peuple pesa ba argument oye mais ma peuple na liberté pe na kimia pour peuple vivre l'âme mais ceux qui pasteur ok pene politique comme pour na intérêt na moko en tout cas là et comme mabe même matanzambe na likolo a chepela na yote
C'est ça. Tout le monde, Israël, les Alaki, avant qu'ils ne bunda bitumba, qu'ils consultent les prophètes, qu'ils tout na banganganzam, banganzam bazo pesa ba directive. Vous allez remarquer ti banganganzam bazo pesa ba directive. Moi la David, azaki avant qu'ils ne bunda tout nzam, est-ce qu'il n'a qu'un bunda tout na kinete? Il était proche. Banganganzam bande ko jouer rôle. Bande pe ko lakisa David nzela o esengeli. Donc tout cela ezalaki intérêt ya bana ya nzambe pour basanini balonga. Pour bana zemba zana kimia même tango David azo sala lisumu nzamba zumo sakoli Nathan azo kende goyebisa David sans embâche azo lobane boyabi David tu as mal fait si bandakisa atalisi mokonzi mabe na ye mokonzi a comprendre que oui na salaki mabe afukami asengi mawana nzambe kimia zongi na mboka. C'est ça soki mosala nzambe nzamba tindio na politique peut-être tant monsieur zalaki ba monsieur bazaki na corruption. Yo tango mosala nzambe komi il faut olongola ba corruption longa makambo mabe longa ba mona pena que réellement nzamba tindi mosala na ye bisika komi kuna batu bakomo vivre na justice mais soki mosala nzambe komi na politique pour s'enrichir là ce n'est pas normal. Merci beaucoup. Mais est-ce que na Kachamboka Congo, na RD Congo, est-ce que ça n'a pasteur basé exemplaire bongo qui a na politique pour abeta tangwa pour na peuple de Dieu? Est-ce que bazali parce que ngana otobi ba kombo s'il faut citer tobi bango baleki tellement belé, est-ce que bazali ba pasteur exemplaire? Bon lokola nan na fréquenta bango te pour na yeba ce qu'il fait là-bas. Nazarana musique on habite que nabi malam habite que politique ça m'a bien mais ceux qui bazo sala yango pour na peuple nzamba ba vie na bango pesa quand même na télé tout est bien. Oui, c'est ça que j'ai dit. Ceux qui bazo sala yango pour na peuple à vivre en paix, à vivre dans la justice, à vivre dans les sengo nzamba pambola bon mais ceux ba sala pour na intérêt oyebi tant nzambe a frappera qui pa te que oza mosali na ngai biso nyonso tozanaité de mesures d'ailleurs kutu nzamba benga biso ba to za bana. Quand le Seigneur t'envoie peut-être dans la politique, c'est peut-être pour au même éclaircissement, au même justice, mais ceux qui ok, au commence à la marambo autrement. Nzambe a qui paraté pour redresser mon pas un samtunanzela. Soy pasteur a communiqué si kawana, ceux qui ont plaidé vraiment pour notre peuple, pour notre âme Nzambe, Nzamba pambole, mais si le fait pas, Nzambe on s'est chargé nae. Merci beaucoup. Ezana, si je me trompe pas. Gouverneur provincial, il y a 4, il y a ville, non, gouverneur, il y a assemblée provinciale, pasteur Godin Poyi, Azali Mokope, parmi Bino Basali Nzambe, Azali Moutou Oyo, Azan église juste pour nous la publicité, église naïe, bateau baébi, Izaba membre naïe, bagendara ko sambela kuna pasteur Godin Poyi Nicolas Toleka a toti komona ndeko abandaki ko landela mambo na kati ya lamuka ndeko Mike Mukebani yoza na lobai lelo na yambi pe le roi citoyen congolais ndeko Mike Mukebani banda bakangaye cause ya kokangela ye zaki conflit ya ye entre pasteur Godin Poyi azali président ya assemblée provinciale. Est-ce que un pasteur kozwa mutu ko na kata boloko et puis tilelo dossier limo kaka bongo bana na etam soza na famille bana bandeko bazolela lela yo tant que un citoyen congolais, qu'est-ce que vous pouvez dire par là? Bon en tout cas de chien on a bien noté dans la connaissance dans penza mais ce qui est vrai et là il faut comprendre les amoko quand un pasteur est politicien azana anglais ou azana mosali ya nzambe azabe na anglais moko il faut à l'endroit constitution même biso basala nzambe to landara même constitution parce que c'est notre pays. Il a oui, n'a quelque part, n'a la frontière, n'a ici on a moussa nzambe lol bosu batunenga ni wapi carte. Mais nzambe les gola qui tient sur la carte c'était, il faut dans la carte pastorale. Mais ceux qui moussa nzambe azo ça la carte na politique, il faut y baper, il faut aller dans le droit. Si le messie en question au lobby peut-être à Fochaki pour que toi à Bebisi Mibeko. Là le pasteur il va exercer la loi. Mais au cas où peut-être à le pasteur a sali Canaille. Je salue Carmi Berti Salem depuis Paris, place au Talabiso, Paris 14. Est-ce que ce biblique, d'abord, mon salanzambe, ozo kamba, peuple dédié, ozo sala lisusu, quelque part dans le gouvernement et puis ozo l'intérêt politique qui a yomo. Ndenabi na obaki, soki ozo pour intérêt à peuple abagiste. Là nzambe apambolo mais ceux qui obandi kolanda ba intérêt na yo moko oyebi on peut échapper dans la justice des hommes mais justice nzambe muto échappe ngwa zate bibezolo ba tout ce que l'homme aura semé il le moissonnera ato batami olati posture le quoi mosali ya nzambe mais en coulisses tu fais des choses aux opé nzambe le kumute
justice nzambe ezala mais ceux qui mosala nzambe le Sénat a convaincu qu'il faut ça la politique, il faut ça la paiement à roi parce qu'il y a des prophètes na kati ya Bible bazaki pene ya roi. David azaki afasa likambo levé ya vaina azaki entouré na basakoli. Azaki entouré na basali ya nzambe. C'est pour lui communiquer la vérité, la justice. Même David tango azu abomi mwasi ya Uri, ba sala nzambe aye bisi David osali mabe apeshe no parabole bisi tu as fait David habité na bungisi na nzambe David ake afukami asali ba puissant il a prié. C'est ça. Mais ceux qui musala nzambe koti na posture ya basali ya nzambe na bisika ozoko exercer bato bazomona bambuma ya kimosali ya nzambe te tu commences à koyeba ko privilégier ba intérêt na yo na bigi oko échapper na justice nyonso sauf ya nzambe. Merci beaucoup. Mais Maramotali, honorable Mike Mukebai a qui juste pour défendre parce que yoza n'a évité sur informer dans le mozobo ya naoka kuluba parce que bino basala nzambe bobanga ga ermo kokotano mamba politique soza politicien te donc abandé juste ko télémela ba intérêt ya peuple congolais ya eloko ya loba na télé izaka juste makambo ya Vital Kamerhe ndenge 2 millions etai ko bima wana bazimbongo ba dérouter 15 millions plutôt ba dérouter mbongo zomona na te puis makambo ya pasteur Godem Poyi ndenge bandaki ko za ba intérêt plus personnel ya yemoko ke kota la ba intérêt msu ya bana nzambe ndesala ke bazwaye ba kotsa na kati ya boloko eputi lelo tozomona mutu moko azolandela ngote mutu moko azolobela ngote sort ekozala nini na mutu moko boye assemblera juste aza pasteur te lokola ministre batelemisa ye liboso yo oza un homme de Dieu bazomona otelemela ye mpona juste d'intérêt personnel ya yo moko. Ndeko olobi Mike Mukebai, la vérité finira toujours par triompher. Si réellement il était innocent na dossier bakangie assemblera nzambe nzamba osala ngolo toyebi ba politicien be ba na ba prison baza libéré si vraiment aza innocent nzambe a défendre ekaka si vraiment ba cause oyo abandai kolandela qui juste le Seigneur a fini toujours par défendre et mutu oyo pe asale kiki akota na kati ya prison soki akoshele makam ndena otubisa yo toko bata mabatu nyonso na mokili sauf nzambe. La vraie vérité ya likambo mutayebi ngo malamu ezaka nzambe et ndeko Mike Mukebai tozo compatible na ebisika na prison parce que même Bible est pesa biso ndingisa wana ya ko soutenir ba prisonnier na ba orphelin si il est innocent même ka yete eza ba innocent bele bazana ba prison otala pena bo salelo ota certifié la prison mais lokola nzamba za nzamba justice la vérité va finir toujours par triompher et akanga magana nzamba osale ngolu aobimakaka. Merci beaucoup. La vérité va toujours finir par triompher. Tozakina honorable monsieur Tingi Pouloulou. Tozaki pe ba question juste pour na monsieur l'honorable Mike Mukebai. Tozozwa élément na ozonga na régie. Pense mon collègue réalisateur azoche la biso élément na ebongo tozonga na sima. Donc suivons cet élément et puis on se retrouve juste après. Suivez. Merci beaucoup. Merci tant que honorable député. Ezana moninga na o toyebi na kombo ya Mike Mukebai pe aza ya kokanga matilelo moi mo ekoki kozala pona ye etaki honorable souci ezaka ke abima mukili mo meye bina bata bakufa même Satan aza d'accord te na kokanga Mike Mukebai même Satan aza d'accord te mais bato bakangie bayebani bon tozota la volonté na ba mais bayebaka ke non les riches ont leur passé les pauvres ont leur avenir. Une année passée Joseph Kabila Moutaki président. Nana yeba ke Tshisekedi comme président. Oh nyoso bazo sala. Ba yeba ka un jour Mike Pe ou bien camarade na ye ako comme président, ako appelle la décision de la justice. Voilà, merci Toti Golanda honorable Tingi Pouloulou Autugolo Mamutali pour na Mike Mukebai. Donc vérité nenge venge toloba et sugara par koyebana. Donc oyo bazo sala bisona bango toyebi. Ezala kaka boye balekaki place auto kende to éviter mes places auto outil to évi donc merci beaucoup na régie na image boti côté la bisola na bosani pété na remercier les sous salon je me retrouve donc chez Mimi Kumbu babiza sur Bandal Molar c'est Raveni Kimbondo numéro 234 et ça non loin na marché ya Molar donc awa so vous en a besoin ya ko moi na moi so a besoin ba planter na no danger vous en a besoin côté na salon moi fraîcheur aux autres côté au côté na salon moi plante no ingenga
c'est-à-dire engela oza pe na problème ya po ezo déranger yo obimaka banzuta oza na problème ya batampo oza na problème ozopakola mafuta ezo simba te basi na mibali oza pe na problème ya estomac ezo déranger yo babi awa salon je me retrouve chez Mimi Kumbu donc solution ya bamakambu tu bato ba nango donc bomeka ndinga na mekaki naziyano donc voilà donc on senti fraîcheur ezobima na po to sara ba aventure donc merci beaucoup merci na tantine Mimi Kumbu ne lora boyo chilima bana bandal donc juste sur avenue Kimbondo le bas numéro 234 pour mon salon je me retrouve na Prince non loin na marché ya bandal donc merci beaucoup tozongi na invité na biso évangéliste Enoch Babinga. Voilà, entre parenthèses, tout le monde ya honorable Mike Mugeba n'a pas l'honneur ya mbolo la na ba qualité tout aux anango mais le rosa mosala nzambe mingi photo le bapé côté wana et ça na actualité moko ezo laté so na le bezo laté parce que ezo laté na kati ya RD Congo ezo laté vraiment ils allaient ce qui concerne liwa ya artiste comédien. Na moi temps to moni 2019 2018 et puis 2020 to koti artiste comédien bazo kufa trop mais ça na ndekona mosala nzambe au nom de de la foi abimsaki prophétie moko avant liwa non après liwa ya mindondo na mundweri alobaki ke non nakangi liwa en tout cas nakangi liwa wezo komela ba comédien akangi liwa tango akangi liwa bongo to komona susu Chico Pululu azali artiste comédien moko munene nga kobenga même légende parce que le loba Pululu soki ba bimé belé pour na Chico Pululu donc pour na yo point de vue na yo okoloba nini de la foi kangi liwa mais liwa wezo continuer kaka pour na artiste comédien. Moussa Nzambe, peut-être il avait réussi à avoir qui conviction à ressembler à n'enga moni ba comédien ba zokufa mingi à sali prière que ba kufa li susciter na ebisa oyebi ba ko chambela pona yo ba ko prophétiser pona yo mais soki yo moko au respecter ba principe te étant bonne eza bien te atalisa kolango eza 100 000 et OK na mai. Je ne sais pas si il faut mon appel les mabishika les Moussa Nzambe oyo azo ndolobi a sakoli pona liwa e kangama bon on a na ba argument na habité na contexte nini a lobela ki pona mon peut-être il a parlé ça na sa émotion comme on a bandegone bazo kufa il a prié que Nzambe a permettre ba kufa te mais la mort oko ki manyo selon mukini sauf kufa mais ce qu'il faut y ba Moussa Nzambe quand il a prédit peut-être bato ya pris à sali prédiction ba kufate ceux ba tamboli bien té ceux ba na mo ba contentieux ba na ba compte à rendre là je ne sais pas mais ce qu'il faut ba contexte nini alobaki likambo aliwa wana ya bato ba kufa suite peut-être azwaki conviction au sala déclaration parce que mutu moko a souhaité kufa ya et aza mosala nzambe s'il a déclaré ce qui est commis il faut autant la ce qu'on a contexte nini ya lobela kibongo soit bato o ya averti bango peut-être balingi bakoti banzela mabe peut-être batamboli bien tendeli kamone komeli bango. Merci beaucoup et puis deuxième parole na ezalaki que artiste et comédien alobango juste na télé nae si pour la publicité te na rotanga de la foi TV alobango juste à ça la prière wana puis deuxième parole na ezalaki alobi ba artiste et comédien bazo simba ba kisitro soki ba yo kité ba obanda ko leka kaka puis 2020 cause à la fin pour na ba simba ba kisi est-ce que un homme de Dieu akolo ba mamba bongo et puis créer ba conflit lelo ba comédien msu bazo murmurer pourquoi kolo ba boye par exemple takisi mosala nzambe te ce qui bon je ne sais pas Moussa Nzambe pas ça à théâtre hein? Oui, de la façade. Ah, ok. Ah, oui. Ceux qui, bon, peut-être, ils ont moussala à salaka. Asa moussala nzambe. Sora moni bambou mabe ba koti. Il a dénoncé au moins que profession est outa nzambe. Mais ceux qui outi nzambe, il a plein droit à dénoncer ma baby si kazo ko exercer. C'est ça le rôle de moussala nzambe. Et nous avons vu que Moussa Nzambe, à cause de la politique, à cause de la peine dans le domaine de mais Bissikaza, ce qui a constaté il a donné, peut-être il a constaté le problème c'est pour cela qu'il a dénoncé que ce n'est pas un péché. Et ça, je ne sais pas. Au moins que na bateau ça ba réclamation na banzela wana peut-être là je ne sais pas mais ce qui a moni dénoncé c'est pas un péché. Ngolo Moussa Nzambe za bongo.
rôle à mosako les alaka ko moko beta fimbu ko talisa batu vérité ate ko soit batu mais le col les vérité il doit parler. Merci beaucoup. Est-ce que ça vous arrive aussi que ya ko kangela mutu moko liwa que au sali déclaration na kangi liwa boye même tonga kufina ekaka ko kangela liwa oui Bible zoloba Élie était de même nature que nous. L'homme de Dieu aza na onction nzambe aza na mafuta nzambe chapé arrivé bongo combien de bateaux sambela pour la famille pe na papa na balotinga na kufi prier pour na ya kufi pété moni mutu balia e pe na balia na famille si balia e kala ta otambola bongo dans mort vivant mais vous avez prié bobengani pe kufa nzambe pe abattre bomonaye abi je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions et les serpents et rien ne pourra vous nuire. L'homme de Dieu a la capacité ko tambola likola kufa ya ko tambola likola malade ya ko loba déclaration pe déclaration memi via batu to mona mutu so famille na bango lokaye babala te babonga te baza pena na malédiction mais tango aye pa basala nzambe ba déclaration basala nzambe e fungol pe fine pambolier c'est possible. Merci beaucoup, merci fidèles téléspectateurs. Donc déjà, nous touchons déjà presque à la fin de cette émission. Mais avant, on a toute une question de Yasuka évangéliste. Tout le monde a un drapeau qu'on trône dans le mais normalement, quel est le plan de Dieu dans le Congo? Yoza Monko Yaba de tout le rapporter parole Yanzambe. Plan Yanzambe Zanin pour Namboka Congo. Dieu a un plan merveilleux pour notre pays, le Congo. C'est pour cela, vous remarquez ces derniers temps, nous avons orienté plus à ce qui concerne notre pays. Parce qu'ils ont un plan moko ya malamu chez Komi. Oyebi, tant que Moïse a oublié pas à Jétro, à Zongi na Israël, à Luki Bansien à Israël, à Ebisi Bango, Nzambe abatata na bino atininga na Ebisi bino bolingi boza la libérer. Ils allaient déjà début ya libération où il fallait s'annoncer. Bien sûr que et quand le Seigneur a ligné à ça quelque chose, averti et vous emblème ya drapeau c'est très prophétique. Je vais annoncer nzambe aligné pena ame justice kate na mboka na biso Congo. Donc ngonga pene kokia suka ba Christ union so bisika bovandi et sambela pona Congo. Donc ils ont un langage moko très et puis nzambe alobelaka bisoté azolobelako basala nzambe ebele oyebi tango nzambe azolobabe allez-y comprendre des années loko molingi sala mais c'est quant à nous maintenant il y a quoi tirer yango na ba prière na ba déclaration pour que projet malam on nzambe bongisi pona mboka Congo et bana kokokisama. Merci beaucoup. Nena lobaki tozo koma déjà na suka Tanya Pemba mama na Josne na Léon na mboka Lyon alobaka naza béni nazalaka toujours béni soki na moni évangéliste Enoch babinga batu pe msuba otala yo bakoki koloba bongo to msuba za na ba problème ils ont dérangé bango mental physique okoyebisa bango nini elo na ibisaka bana nzambe elo eleki ko ndima ezate mama moko bengi ngai na Hollande aïsinga papa poni babengaka o chasser na seki papa na moni kombo na clarté na seki na bisetanga Marc chapitre 16 verset 17 Bible zoloba voici le miracle qui accompagneront tous ceux qui auront crié à mon nom ils pourront chasser les démons déjà moi na nzambe nyos azana makokia ko benga na démon aza chasser. Alléluia. Donc nous avons ça déjà exercice. On a ici ils ont vexé au nzambe a pesangai. Lors de mon appel, ils ont vexé clé au nzambe a pesamutu. Oyo kolandisa ministère na yo. Moi j'ai reçu le ministère de la repentance et de la délivrance. Ils ont biloko bo remarqué atana tei na zonga rabishika parce que ça biloko mi balé. Au moment na tei abiso ba confession, na tei abiso ba crainte de l'Éternel, ce sont des choses. Donc na biso maman habité maman comme lango loucheté chasseur ezaka Marc chapitre 16. Nzamba pesi mutunyo so makoki ya kobenga na démon. Déjà so mututo ça la chasse ba démon so benga na démon c'est chasseur. Tellement sur le verset on a ça et puis vu que na bande ko exercer ministère wana trop bah comme ko benga chasser. Ezaka so problème mais ya délivrance mais pas ba père na ngai. Voilà babate on la faut benga Enoch ça domaine aye ya moni ba pesa chasseur eza penza na ndenge ya mabete ko kanisa ngote no kanchango même yope moi na nzambe nyoso yambi mokonzi loka mobiki sabi je vous ai donné le pouvoir de marcher sur le scorpion et les serpents donc vous chasserez les démons donc yango na kombo yango tina kombo chasser yango pona batu nyoso boza na posa na ngai nazanga ate ko pesa contact parce que biso to za rende ba boyi. Oh nzamba tini pe tozaka ba canal la délivrance. Moi j'ai dit souvent zalaka na ondima
nzambe tosambelaka jusqu'à présent eza na mutu misusu amoni papa na bengi petro na lembi na jeu ya noté nayebisaka bana nzambe eli ntango asesantaki lokola atikali ye moko or nzambe eza na 7 millions bafukami libala te. Je te rassure, jusqu'à présent il y a des hommes de Dieu que le Seigneur utilise. Eza na basala nzambe ope bazana makolo ya nzambe o babebisi na nzambe te bazali souvent nga napesa bana nzambe exercice eloko mwana nzambe kozala non faut na don ya discernement. En tout cas senga dona mingi oko comprendre que pasteur oyo aza nzambe o comprendre que oyo aza nzambe te. Donc c'est faut senga don même dans tes rêves le nzambe na benga nzamba peso discernement pe convaincre pona bato balbenga munonga ngeza plus 243 89 50 79 749 plus 243 89 50 79 749. N'a rappelé sous bandeko peut-être vous avez na bango na ba cours ya ba prière na perda qui ba contact tout na hôtel kokuta na problème moi ba bandi donc na bungisa numéro bandeko ba na numéro bo rappeler na zongisi déjà numéro nanga eza na WhatsApp benga ngai to koyeba ko solo vous avez la poste assistance ya prière vous appelez la poste oyoka orientation prophétique ou te pas nzambe n'hésitez pas benga biso bandeko ba benga nga ba bi comment ça évolue ndenge nini nzambe ayebe na kosala tout ça ba simple instrument o nzamba leka kana banzela na biso po keto me malobiko nena rassurer yo benga okozwa orientation prière nga je dis souvent soko bengi zaka na kondima nayebi que foi yango nde eba na ko produire ba miracle la vie à mutu. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup pesi mbote na banani na pesi mbote na bana nzambe nyonso boza tellement ebele so na notanga bakombo ba misu baloba papa tangi biso na tem pesi bana nga nyonso ya Nob City Ministry na pesi bino nyonso mbote bisika bozali na pesi le diacre papa Die Poba na maman na mwasi na ye Marie Poba papa diacre na mama diaconesse na pesi bino mbote bisika bozali na pesi bana nyonso Miradi na pesi bana nyonso hop na pamboli pe na musika mama Grace Visenga mama présidente bisika ezali yo nzamba pambola yo. Je bénis encore mon fils mon bien-aimé que j'aime beaucoup Jonathan Mbachi batu nyonso na pamboli batu nyonso évêque Bilika Kesa le professeur Chiko Mabolia bino nyonso nzambe a pambola bino. Merci beaucoup, merci. Avant des annoncer émission, tu as mon absolue salut prière, puis on a des annoncer dans l'émission. Donc merci. Seigneur, tu pêches merci. Batunyo sobalandi bazala éclairé, bazwa lumière na ba question zo préoccupé bango. Nzambe ba epé bazana ba problème. Olobi venez à moi tout ce qui est chargé, fatigué, je vous donnerai du repos. Pêche bango repos. Pêche bango kimia na kombo na Jésus Christ à Nazareth. Amen. Amen, amen, merci évangéliste et donc fidèles téléspectateurs, comme je disais, nous sommes presque à la fin de cette émission déjà. Quant à moi, je salue Valorant Tshisekedi, donc là où se repose la confiance du chef, Valorant Tshisekedi, et puis sans oublier le boss J.D. Makolo, Pambon Ebele, on a boire à Gobongo, c'est que pense le grand réalisateur Ayebi, et puis Nabosani Pété Mireille Kabango, la patronne, et pourquoi pas à celle qu'on appelle Ormeline Zolo. Poupée blonde originale, la fille élégance. Donc, Nazongi na régie, na pesi batu tumbote. Donc, équipe Bumba les cordons, coach, Nabo Sanité, pense moko les grands caméramans. Donc, Bambote Belé. Puis, merci beaucoup, Bambote Belé na batu tout batalipse. Donc, Bambote Belé, puis Nabo Sanité na Mimi, Tantine Mimi Koumoubabi. Salon, je me retrouve des solutions à Makambu. Tout batuna batba na donc awando rosa fraîcheur ya peau, a rosa solution ma motali bestoma ou cancer ya peau ya rapea wa inchallah robika donc voilà, on a problème nduta, on a problème ya nzote mafuta ko tarali sous